na mikakatelo mingi to sengi na bolimbisi pona koyeba ko sala coupure oyo sili ko salama na radio télévision Congo Mon Christo bongo to sili ko connaître coupure na information na biso to zalaki bongo ko pesa na biso na mukona lelo to zongeli susu ba sango na biso iye to zala ngo pona ko pesa na ba Kristo banso ba sango iye to ali nango to sengi mingi bolimbisi to sili ko connaître coupure oyo sili ko kata bongo information to zalaki na yango to sengi bo limbisi to komaki na basango iye to ngai ko pesa na biso to zali ko pesa basango ya ndeko na biso Olila Zinga oyo azali ko kende ko beta bongo milulu to concert monene kuna na mboka na Angleterre bongo na esika babengi Kalem ndeko akoleka bongo ko beta milulu oyo na Kalem na date ya le 23 juin 2018 bongo to sengela bandeko mingi soki to ko kende ko supporter ndeko na biso pona koyeba ko kumisa nkolo bongo to koleka na koyeba ko kota contact na ndeko na biso ridage na nzela ya ligne pona ko sola na ndeko le messager frère ridage ye azali bongo awa na dibla pour le moment bongo kalate ye azali ko kende ko bongo sa milulu oyo katikati na mboka na Angleterre to koleka na koyeba ko contacter ndeko na biso le messager Olila Zinga bongo to sola na ye apesa na biso information nini oyo akoko pesa bana na Nzambe to ko benga na nzela na singa. Bonjour le messager frère Olila Zinga. Ah bonjour. Oui, to bengio to zali en direct na radio télévision Congo Mon Christo. Bongo to pesi mbote na kombo na Yesu Masia. Bonne santé. On bien na pesi pe bino nyoso mbote na kombo na Yesu Masia. Congo Mon Christo et mission oyo vraiment télévision oyo zali ko singa biso vraiment nzambe apambola bino nyoso la bandeko bazali ko tala biso. Merci ndeko to zali bongo ligne bandeko bazali ko landa biso un peu partout to lingi to yeba soki ko pesa na biso ba programme nyonso milulu lenge nini ekoyeba kolekela kuna na mboka ya Angleterre pesa biso date heure pe milulu ezali ndenge ni soki bandeko balingi ko contacter bakoki ko contacter na lolenge nini ndeko. Merci ndeko moko Alpha Motanzambe. Milulu ezali par la grâce de Dieu ezali le 23 juin. Le 23 juin à partir de 18h tous à Kalem Center ezali na Bristol na Tottenham. Donc ndeko nyonso et que ezali semo mingi bandeko nyonso baya to kana kuna to kumisa Nzambe pe tozali kobenga ngo soirée moko ezali milulu moko ke kala Nzambe asiko batela biso pendant janvier na mois de juin wana tokokoma po tozana kondima tokokoma. Amen. Mingi bazana bambeka hospital mingi bakufi mingi bazangi biso toleki bango na eloko te. Alors Nzambe asiko batela biso yango mokolo wana ezali mokolo tokokende kosenga te mais tokende ezali mokolo tokokende kocélébrer pamba te bible esi koloba na biso ke soki bosengi eloko bozala na kondima te. Amen. Bozwi yango. Alors ndeko oyo ayebi asengaka Nzambe mwana asengaka Nzambe mosala asengaka Nzambe eloko nyonso oyo asengaka Nzambe maladi esila azala na kondima te maladi wana ete azala na kondima te ete azwi mwana azala na kondima te ete azwi mosala. Alors mokolo wana le 23 juin tozokende kokumisa Nzambe koyembela ye kobimela ye mpona oyo asali kati na biso po toza na kondima nyonso tozwi oyo azali na posa ya kokontakte biso akobenga mpa na yo moko Congo Mon Christo po yo mpe ozali na kati ya organisation wana yo moko mpe Congo Mon Christo oza na kati akoki kobenga yo akoki kobenga epai ya évangéliste Mako po ye mpe azali wana aza mpona bandeko ya Irlande po ye azali mpe producteur na ngai akoki kobenga mpe pasteur Jipe Mbuzani akoki mpe kobenga ngai na 089 965 1048 mpona bandeko oyo bazali libanda na bandekuna na mboka na Angleterre place tokobeta na Londres akoki kokontakte bandeko bazali kuna kokontakte DM5 akokontakte
Trésor Image, après qu'on contacter Deso restaurant Businessman, à continuer qu'on contacter Lilo na Mangembo, à continuer qu'on contacter Mosengo Papa Bishop Mosengo Kipala Steve, à continuer qu'on contacter SK du chemin des artistes. Donc, si on va contacter Bango, on va dans un programme, on va coller du taillé, des réunions, tout et que ça là, dans mon coloana, puis après, on va contacter Papa Félix, ou Pasteur Malvina, dans Zion Church. Merci beaucoup, Ndeko, na ko pesa biso susu, mai malubato ba précision oyo o pesi na biso na radio télévision Congo mo Christo. Bongo Ndeko soki bandeko balingi ba kende longo to ba somba billet ba kokisala bolonge nini to pe di susu ko pesa biso ba directive nini oyo ko pesa bandeko pona ko joa les plus amples informations na lolenge to jio en direct na radio télévision Congo mo Christo. Amen. Nzamba za lokumu na sepelo mingi na mutuna neza mutuna vraiment kitoko. Pona bandeko oyo balingi ko ya to célébrer na bango elongo soki ezali facile okoki koya pe samedi kuna tokei na yo pe samedi oye pe kuna okoti concert pe dimanche ozongi pe awa na Irlande okoti pe na yo oparticipe na yo pe na église na yo oyo omesana kokende eyengi nyonso wana ezali nango facile okozwa no kaka vol moko ezalaka nango ya 10h30 vol à 8h ya Ryanair okokoma samedi wana à dimanche aussi na yo vol à 6h30 to vol moko ezalaka na 7h30 ekoma a na 8h30 osi ekoma a na 9h30 oke na yo mpe église mais soki osombi tike mikolo na Ryanair aller retour wana esalokaka 47 euros ndeko vraiment na kombo na Yesu Kristo bana ya Irlande bana ya Dublin nga ndeko na bino nazali vraiment kobenga bino na kombo na Yesu Kristo oya vraiment kosoutenir ngai frère na bino oya vraiment ebele 50 euros okobimisa mpona okende kokumisa nzambe na yo nzambe akokanisela yo na acte wana osala aza nous biologie na biso kaka se likambo nyonso tozala na kondima aza na koya ebele merci mingi ndeko le messager frère Rida Nzinga bongo soki nzambe azongi te vraiment nzambe aleka na koyeba kopambola lisusu bongo tokute na bino baso na mokolo oyo na mboka na Angleterre kuna isika wapi tokoleka na koyeba ko kumisa nkolo bongo wana ezalaki na duplex en direct en ligne na ndeko na biso le messager frère Rida Nzinga bongo toni kotika yo ozana maloba ya suka mpona totika yo ndeko. Merci vraiment ngai nde na koremercie bino mingi Congo mo Christo en tout cas nzambe vraiment asa loboko oyo kozanga nzambe apatisa mpona na ndenge bozali kosala mpona yo moko okomaka te évangélisation ezali mpona bino Congo mo Christo ozali évangéliser kaka otelemi esika moko me baza kotala yo partout na États-Unis na Oraro TV partout na Kinshasa bazali kotala ozali vraiment kosunga bandeko to oza kosunga biso ke bato bayeba te ke le messager moko abanda na ye kaka avant-hier mais nzambe azosala ana eloko ya nzambe azali te na Irlande nzambe vraiment azwa lokumu nzambe abatela bino papa Alpha nzambe vraiment apambola yo na ekipe mobimba na libota mobimba wana yango nde nakokai koloba. Merci ndeko nzambe aleka na koyeba kopambola pa aleka na koyeba kopambola ministère na yo pe libota na yo bongo to mona na sima wana to ozalaki bongo en direct na ndeko na biso le messager Rida Nzinga to zongi na basango na biso iye tozalaki kolobela bongo lokola to kendaki na domaine ya musique to kende koloba lisusu nini to kopesa na biso lisusu basango iye oyo bandeko na biso ya mboka na Irlande bandeko banso oyo bazali kobeta nzenze to pe bandeko ba Kristo banso bayimbelaka nkolo bongo bango na ndeko na biso David Ilunga bazali kobongisa milolo minene oyo ezali bongo mokola le 13 mai 2018 bongo yango ekoyeba koleka bongo kuna na église Etreme Ministry wa ekambami bongo na ndeko apostolo Alidor kuna ezali bongo mpona koyeba kokangisa misolo mpona koyeba kosunga ndeko na biso Daniel oyo akutani bongo na mikakatono kuna na mboka na Koke toyebi ndeko na biso Daniel azalaki bongo ancien musicien ya groupe oyo babengi za ekolangalanga
bongo azali na bokono oyo ezali kotungisa ye kasi bokono wana na mboka oyo ba spécialiste bazali te bongo bazali kosenga toujours mosolo mpona koyeba kosunga ndeko na biso Daniel Simil abima libanda mpona kokende kozwa traitement oyo bongo yango bandeko na biso ya CCI ya communauté congolaise d'Irlande bazali vraiment kobenga bandeko banso soki bakoki koyeba kotia loboko na loboko mpona koyeba kosunga ndeko na biso oyo na mai oyo maleki kokwela sante na ye bongo yambo ya koleka na basango na biso mosusu tozali koyebisa na bandeko na biso banso oyo bazalaka bongo na posa ya baproduit Maxi Benetre balo ya produit ya Maxi Benetre ezali kokomela biso awa mokolo mardi soki bobengi biso mardi na après-midi bokoyeba kozwa oyo bozali nango posa topesa lisusu mbote mingi na bandeko na biso ya Epic Television oyo bazali kolanda biso un peu partout na France mpe topesi lisusu mbote na ndeko Kakina Lutumba esika wapi ye azali kolanda journal na biso ya radio Television Congo Mo Kristo mpona nini te kopesa lisusu mbote na ndeko Latos moko nituka oyo azali kolanda biso esika ekutami ye bongo topesa lisusu mbote na ndeko na biso Julien ya Diasombo oyo azali bokolanda biso et pourquoi pas na ndeko na biso évangéliste Marcel Bondo bongo toleki na basango misusu tozali nango posa mpona koyeba kopesa na biso banso tozali koyebisa na biso évangéliste na biso international Tanguy Fuene évangéliste international Tanguy Fuene ye azali bongo na milulu minene oyo azali kokende na mboka na Angola bongo toyebi malamu évangéliste Tanguy Fuene oyo azali bongo moko ya batei katikati na radio télévision Congo Mo Kristo ye akoyeba bongo kodeplace na mboka na Angola kuna akozala na milulu minene ya évangélisation oyo ezali kozala ye ekoleka bongo katikati ya stade kuna akozala accompagné na bamusicien mpe bamusicien mosusu bakuta na mboka na Congo kuna na Kinshasa lokola musicien Blaise Maka akozala mpe longo na bango na mokolo na le 11 mai kuna katikati na mboka na Angola bongo évangéliste biso Tanguy Fuene évangéliste international ye akozala na biso te na ntango oyo ekoya na yango topesi lisusu mbote epai ye akutami toleki na basango mosusu tozali kopesa lisusu basango mosusu toye nango mposa ya koyebisa na biso bandeko na biso ya EPFI bango bazali koorganize milulu minene ya mabondeli milulu minene ya mabondeli oyo bango bazali koorganize oyo ekozala bongo na mokolo na le 7 mai kino na mokolo na 11 mai lundi 7 mai tino na mokolo na vendredi 7 mai ya 2018 oyo na ngongana 15h kino na ngongana 18h bongo ekozala esika wapi na lingomba ya Etreme kuna na mboka ya Bali Fermont esika ya Porte Alidor milulu wana ekozala mpona nini milulu wana ekozala bongo parce que baorganize milulu ya babondeli oyo mpona basango nyonso mabe esila ekokuta na biso katikati na communauté na biso ya bakristo na mboka na Irlande na 2017 mpe ebandeli ya 2018 oyo tolekaki kobungisa bandeko tuku moko na mibale oyo basila kotika biso bongo elekaki mingi uta toyi katikati na mboka oyo bakristo ezalaki mpasi mingi yango kotala na molobeli ya lingomba oyo babengi PEFI to oyo azali bongo président ya plateforme ya bapasteur francophone awa na Irlande ye azwi mokano ya koyeba kobengisa bandeko bandimi to bandeko bakristo banso baleka bongo na koyeba kozala na milulu oyo mpona koyeba kobondela kostope oyo ya mabe ezalaki koyela katikati na biso bongo toli koyebisa na bino lisusu ke na basango oyo toali na yango toyebi na 2017 tolekaki kokufela to kobungisa su moko ya ndeko na biso oyo tobengi na nkombo ya Eric Sulambi bongo topesi na bino matondo topesi na bino melesi na maso bosilaki kosala kasi tokoloba boye ke lobi mokolo na vendredi eleki to mokolo na mitano elekaki lobi balekaki bongo koyeba kopose Pierre Tombala tosengi bolimbisi mingi lolenge nini esili kozwa ta mingi kasi ezalaki vraiment faute na biso te kasi ezalaki bongo planning permission tomandaki kozala na council bongo tosalaki kozwa yango tosalaki kobakisa mosolo mosusu bongo lobi mokolo na mitano batiaki bongo Pierre Tombala wana lobi mokolo na mitano tokoyeba kopesa na bino bilili na journal na biso oyo ekoya na mokolo na lundi bongo wana ezalaki basango mpona oyo esali bongo ndeko na biso Eric Sulambi bongo toleki lisusu na basango mosusu toli kopesa na biso mpona fundraising oyo ya ndeko na biso Daniel ezali kocontinue bongo bandeko na biso ya CCI communauté congolaise d'Irlande bango bazali toujours kobongisa lolenge nini mbongo oyo ezali kokota bongo bokoki kocontacte toujours ndeko na biso trésorier mama Sylvie Matabisi ye azali wana mpona kokongola toujours
mosolo na matali fundraising to collection ya mbongo ya ndeko na biso oyo na kombo ya Daniel Simil. Tokena basango iye oyo ezali bongo matanga na kati na église la puissance divine oyo kumbabili bongo na ndeko pasteur Jean-Pierre Ngwizani. Kuna bongo tozali na matanga toniko yebisa na biso le pasteur adjoint na kombo ya pasteur Ogi Mukwayenzo ye alekeki bongo na koyeba kobungisa leki waye na mboka na Afrique du Sud na kombo ya Roger Mukwayenzo. Bongo matanga bazali ko continuer kuna na église la puissance divine kino ye akoyeba kokele na mboka na Afrique du Sud mukolo na mercredi. Nango tozali lisusu kosenga bandeko banso oyo bazali kolanda journal na biso chrétien to journal oyo ya bakristo esika banso ekutembino soki bozali na banonce boleka koyeba ko contacter biso na numéro oyo ezali ko affiché na écran na bino na 00 353 87 73 229. Bongo tokoyeba ko lekisa ba info to ba information o banso bozali nango posa pona ba Kristo banso basila koyeba ko zala connecté. Bongo comme Kristo ezali engunduka oyo ezali pona ba Kristo ezali engunduka oyo ezali bobele ko kabula basango ba Kristo partout na monde entier. Bongo to pesi mote na ba deko banso o bazali ko landa biso na Facebook to partout to pesi mote na prophète Alain Diza to pe na Zahabu Luciane o bazali ko landa biso to bito soki na mboka nini kolo aleka na koyeba ko pambola bino. Bongo to continuer na ba sango oyo nyonso ezali ko leka susu na biso ba Kristo to zali ko pesa ba sango susu ya mi ndule bandeko na biso ya groupe babengi Gloria Band bango bazali pe na milulu bazali ko bongisa na mokolo 9 juin 2018 kasi bango balobi milulu oyo bakoleka bongo na koyeba ko confirmer biso kasi senga na biso toyeba ko tinda bino mbela koyeba bobele milulu oyo ekoya kala mingi te ya Gloria Band bango bazali bongo na milulu 9 juin tokopesa na bino ba nouvelle na mbala ya sima bongo tokoyeba ndenge nini tokoyeba kopesa ba précision na maso oyo ezali koleka katikati na bana na nzambe. Bongo tokoyebisa na biso na mokili mobimba plus de 215 millions ya Kristo bazali bongo na persécution partout dans le monde oyo information wapi ya serve et utiko salama na info chrétien. Bongo toleka toujours na koyeba kobondela pona ba Kristo oyo bazali pe partout biso to zali na ngolu nzamba peso ngolu na ba mboka iye to vandi bongo to zana liberté ya kukumisa kolona biso na liberté manso kasi ba ndeko ba Kristo mususu bisika ekutami bango ba zali na liberté ote ya kukumisa nkolo bongo to le vraiment na koyeba kobondela pona ba ndeko na biso ba Kristo bazali persécuté dans le monde entier pona kombo na kolo bongo yo ngai ndeko oyo nzambe apesi makasi ya koyeba kokumisa nkolo leka na koyeba kozala na esengo oyo tonda na nsai pona koyeba kokumisa nkolo na yo na tango iso bongo oyo ezalaki basango tozalaki nango na mokolo na lelo pona koyeba kopesa na biso kasi tozali koyebisa na biso lisusu ezali na bandeko na biso oyo bamilisien mpe na ngambo na biso na dibebe awa lokola mama na biso Bibis Bondo asili kosala album na ye oyo babengi na titre motema bongo ezali kotekama ezali déjà na marché bongo boleka na koyeba kosomba mpona koyeba kosupporte ndeko na biso mama Bibis Bondo album oyo ezali malamu mingi ezali kopambola bana na nzambe mingi bongo oyo ezalaki basango tozalaki nango na mokolo lelo ndenge tozali koyebisa na biso soki bozali na basango ya kopesa na biso bohésite te bocontacte radio télévision Congo Mokristo bongo oyo ezali engunduka ya bana na nzambe bongo tozali komeka moke kino tokoyeba kokoma na vision na biso oyo toye nango posa mpona biso bakristo mpe tosila kozala na esika wapi tokoki kozwa bainformation na biso oyo toye nango posa bongo Congo Mokristo ezali bongo radio télévision Congo Mokristo ezali bongo engunduka oyo ezali vraiment 100% chrétien lora ezali kofuta bo nzambe ezali kofuta bongo soki yesu azongi te tika ete tomona na bino lisusu mokolo ya lendi bongo wana ezalaki basango wapi oyo tozalaki nango na mokolo lelo tika nkolo aleka na koyeba kopambola biso wana ezalaki basango na biso tozalaki nango na mokolo lelo que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup.